Bonjour, bonsoir, ça dépend heure et kokute la bino na banda ku bisika nyonso tu bozwami na memel bino émission ya kitoko na mukolo a lelo tellement eza pasi makasi. Cuisine yani kitifi ala la kate, cuisine yani kitifi azo sala toujours musala ne ndenge amesa na kosala. Ba vrai vrai ba abonné na ngai bokota bokota live a lelo en tout cas eza matata. Bokota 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 bo manifeste na ba commentaire, ba j'aime, ba cœur, bo partager vidéo par ci par là. Cuisine yani kitifi azo sala toujours musala ne ndenge amesa na kosala. Ba oya ngande ko oya nga famille en tout cas s'il vous plaît bo fond la ba télé bo fond la ba ordinateur bo fond la ba portable bo landa émission o e bandelitu souka en tout cas bino moko bo commenter selon ndenge boko yoka analyse na biso émission na biso na mukolo a lelo en tout cas to pesika ka merci na Seigneur parce que notre Dieu il est bon ba vrai vrai ba boni nga ezo sala vraiment passe makasi na ngambu ya la brine. Na ngambo a la brine, na famille a la brine, eza vraiment na kimia te na Jani. En tout cas, papa na biso Jani, aza vraiment maladi. Bokota, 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 bokomante, avant ko panjali boke na biso na moi ya lelo, na mkolo a lelo. Bokota, bokota, na moni tokomi deja 20 na live na biso. Bokota, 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 tokoma même 50. To banda vraiment li solo na biso na mkolo ya lelo. Ba vrai vrai dans ma cuisine Yannick TV appelle ça canne conseil cuisine Yannick TV a memaka solution ce qui a moni ba problème ba bilinga bilinga a memaka kimia toza wana tozo sala toujours musala na biso ndenge to mesana ba lobi nona neuf jours eza mutu mais jour moko eza Seigneur ba vrai vrai dans ma ba boni dans ma bokota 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 bolanda li solo a lelo tellement li solo a lelo eza somme li solo a lelo eza ya pasi papa Jani nde na zoe bisabino na moya leo na mkolo lelo aza na maladi aza vraiment grave nzambe kaka abate la ye bo prier pour na papa Janifa bo prier bo prier bo prier pour na papa Jani na biso star na biso muta théâtre na biso o ya seki sa biso o ya continue ka toujours ko seki sa biso et si kazali na France aza vraiment malade aza na hôpital cuisine ya niki tiva lobi na kocha na ngaba video ya maladi na ete ndenge alali na mbeto hôpital en tout cas ezo sala nga pasi parce que cuisine ya niki tiva alobaka o ya moni o ya yoki amemeli bino ba vrai vrai na ngaba bokota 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 bolanda non émission a lelo la brine maman na ngai la brine pourquoi o sang sa papa Janifa kimia ozo zang sa papa Jani kimia bo epona nini la brune lobe le kaki kuna la brune azu mobali mususu tatati tatate elongwe wana ekumi susu la brune na mincho papa Jani aza malade papa Jani aza na hôpital ba vrai vrai na ba abonné na bokota bokota bebi ke papa Jani aza na mukanda te papa Jani avant d'akana sima couverture ya la brine moi sinaye en tout cas ezo sta la passe pendant papa Jani ayana poto ti lelo azana papier te to ebite soki papa Jani alandaka procédure obi akende ki ndenge nini to ebite wani za vie pour venir ki kolobela te mais biso tozo loba parce que papa Jani na minute aza vraiment malade aza na hôpital aza bien te malgré aza na hôpital bino mon bo ebi ke na hôpital faut ba soigner faut za la peine papier balobi papa Jani azata na papier mon côté o ko présenter na hôpital nde ko la brune wana za papa bana na yo la brune na nga mikiti sa mama na ngai to linga muninga raza na ba moyi wana za vraiment nde ko na yo mobali na yo e o bobota ne bana o la kisabiso o zwe na maboko ya mayo bokota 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 eza koyinda la brine yo kende kuna na hôpital être maman ende tingai na ki vraiment parce que mon papa Jani ndenga zo lela ndenga lali na mbeto hôpital na lobi na bomba ngote cuisine ya ni kazane e banki te po bomba na koloba yango ne kokota na fongo li live na ngana mukula lelo ne ko singa soutien bande ko na nga basi bande ko na nga mibali partout bozwami onyo to kolanda video obo prier pour na papa Jani.
Jordani. Parce que tomoni ke na ngambu ya kini kuna ezaka kakufa na kufa bambasu ba accident tout. Mais tozo e bate na poto mbilinga mbilinga nini elinge kota lisusu kati na bato baza na poto ba komedien na biso bato ya teatre na biso. To liye bite. To priye po na papa Jani Faya. To priye po na papa Jani Nzamba nzambe vraiment lola abate la ye nzamba lola tala mbana na ye atala mabe na ye te poso ki nzamba tali mabe a papa na biso Jani msusu nzamba kolimbi se te po biso monyo tout na sa moyo to zana biso ka bato mabe mutazani ka senza ka Jésus biso to na biso ka bato masum to sala mabe to singa pardon nzamba limbi sa biso to ko ki ko juger na biso te cuisine yani ka jijara na mutu te cuisine yani ki TV a ko prier ka kapona papa Jani nzambe abiki sa ye parce que maladie soke ye déjà na njoto ya papa comme on appelle âge ndenge zo pousa na na munene tension ba diabète ba fièvre tout ezalaka bien te nzambe vraiment abate la papa Jani Fay abate la fuma papa Jani et si kazali na mbeto hôpital en tout cas sali vraiment pas si ba vrai vrai na nga en tout cas ezo sala vraiment tellement pas ma kasi yango cuisine Yannick ameme la kibino analyse lelo to prier pour na papa Jani na biso mobala la brine bangonyo to baza bana mboka papa moko mama moko biso nyo to bana mboka tozo sala kaka musala na biso yango na eko singa kaka soutien na bino lisungi na bino to lela na baningo bazo lela to sepela na baningo bazo sepela mena mukolo lelo toza na photo sala bolam na ndeko na biso eraza na bon moyi ayeba kete bandeko na ngape ba prier ki na ngai batu misusu basunginga na moral na spirituel na tous les domaines to soutenir papa Jani parce que aza vraiment bien te aza vraiment na maladie ba vrai vrai na ngabo kota bokota bolanda émission lelo tellement émission lelo za pas seza mawa la brune sikazana azolela mama la brune siko yo zolela pona nini parce que moto e peli za cause na yo moto nde peli yo ebike eloko ana déjà e rosali ke obi mana mbali mususu esala kapasi bino moboye bimu bibande balinga biso papa Jani alela la brune a trop lona vraiment love story na bango balela na trop mais siko ekosala pasi papa Jani yoki makambo mbinga mbinga epanzani na ba internet na ba YouTube par ci par là bazolo bakaka papa Jani na la brine tutu azana zape mutu ba ebi avanda ki atala ki amukanda na ngati lelo na ana mukanda te atala pe kuna la brine mère a parlé kuna zo sang sanga kimia na ba petit tension ko mata tension ko mata za muta munene la brine tsana se mama na luka kimia na couple na yo luka kimia na bana na yo luka kimia na mobali na yo muta ko luka kimia kaka yo mama la brine ezana ngo nécessaire te ko le kan internet to lo ba parsi par là et ça n'a aucun sens tes maman la brune n'a rien soko ko ka message na zo bonde lote mais na zo lobano être ndé ko mama tiens ma bolongo na se bonde la pona mobile na papa Jani parce que papa Jani er bolingana ki azala ki na bonne santé le lo malade komika na njo ta papa Jani lobi tension mata ki lobi kuna sikre lobi kuna douleur lobi kuna tata ezo ya mabe makasi mama na ngai luka kimia tia mabolongo na se prier pona mobali na wana za papa bana na yo tia mabolongo na se il s'agit que pesa mukanda na yo azwa ba swe meme na sima na parce que na France ya biso to yebi ke soki muto ana mukanda te po ba yamba e ezaka na ngo problème te parce que mon dele premièrement wele la non santa mutu parce que santa mutu ezana na problème te pour vous kaka la brine a ke ne ko se présenter la kuna ke azaka na ye azaka na nda kuna bango na adresse papa bana e eko sa na ngo elo kote ba ko yamba papa Jani na biso bien na hôpital a ko zo pe ba soin e bien parce que azana zana na papier te mais ba ko zo soin e bien mon dele asaka na kana santa mutu te ba vrai vrai ba bonye na ngabo kota bokota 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 mama la brine kuna zolela mama la brine cuisine Yannick alobi kolela te cuisine Yannick ayeli okaka mama na conseil na mukolo na lelo tia mabolongo na sebanda ko prier pona mobali na yo kozala kutu na tante ko fongola ba porte okota na
l'internet ya ba vrai vrai nanga yo banda ko expliquer banda ko pesa ba détail ce n'est pas la peine yo tchaka kama bolongo na se banda ko prier pona mbali na yo banda ko prier pona bana yo banda ko prier pona famille na mubimba nzamba lola protéger bino nzamba lola batela papa Jani ape se long vitoza na posa papa Jani faya nzamba longola mpepo ya malade ya mema guérison totale na njoto ya papa Jani nzamba sele omukile ko kikosa te parce que bana na oboti la brine na papa Jani bana bazana besoin ya papa na bango bana bakola kana des personnes bana bakola ka très bien ceux qui bazomona papa bazomona mama éducation pe za ka différent bande ko na ngai cuisine ya niki tifi alobaka kaka oya yoki alobaka kaka oya moni parce que na moya lelo en tout cas papa Jani aza vraiment bien te to prier pour na papa Jani faya to prier nzamba bomba ye nzamba pese e long vie a protéger parce que bana na e basa na posa na ye biso ba fan na ye pe to za na posa na ye to za na posa komona ka ye papa Jani asala ta santa na sa moyo e ko sala biso bien yango cuisine ya niki tifi a memela kibino emission ya mukola lelo ba vrai vrai na ngabo kota bokota bo commenter bo aimer bo partager vidéo par ci par là. La brune soko kozwa grâce à kota la chaîne à cuisine ya Niki TV. Maman na ngatia mabolongo na se bomba nda kuna ona bakila na Yesu. Zwa mbana na yo tia ba prière bo pelisa moto nzamba bate la biki sa papa Jani sikazali. Longwa na ona mpepo ya ba internet par si par la kota na mabonde li. Kota na mabonde li balobi fa misaj bati sa maison. Muta bomba kanda kweza mama. Kota na mabonde li. Kota la brin na ngai, kota na mabonde li gerizwa mobali na yo, eko wute pa ya nzambe. Me ba prière na etre mama, erozo lela, nzamba ko oka pe mawa po na papa. Nzambe so kata libana ko yoka mawa. Mama na ngai yonde mi kota, kota na mabonde li. Papa Jani Faya, cuisine ya Niki TV na ko prier trop et non ka ki déjà information oyo na vérifier et ça la kinga vraiment passé na lobi nzambe bate la papa Jani Faya nzambe bomba papa Jani nzambe kouvier na makila na yo nzambe bate le sika zali yo nde mo pesi na soin yo nde docteur numéro 1 malgré ba docteur en France bazo sa na bango musala mais to ebi ke docteur Ezaka yu de terra solo. Yondo sala komu kleko kiko sala te sala na kacha papa na biso Jani Faya. Nzambe pesa papa Jani kimia. Nzambe gerir ye. Abika na tous les domaines. Bate la mama. Moi si na ye eko sala bien pona bana en tout cas cuisine ya Niki TV ayaka ne pamba te ba vrai vrai na kaka koloba ona yo ke na moni ne kaka ko singa soutien na ba vrai vrai na nga ba boni na mabande ko mama bande ko papa o ba ko ka video o ba ko lande bande liti suka to prier pona papa na biso na minute na zoloba aza na hôpital na minute na zoloba aza na kimia te mama la brine azolela biso to za wana pona ko sepela te biso to Zana tomi maka toujou konse. Biso to zana tomi maka pe. Biso to zana soki to moni mutazo bela tomi mele mama na gerizon to eko singa kaka bali sungi a prière. Partout boko zabo chata même 10 minutes, même 5 minutes bo priye po na papa na biso. Prière ensemble ezalaka bien. Nzambe amona ka partout. Nzambe atala kamite mabatu. Ako biki sa papa na biso esika zali. Ba vre vre ba boni na nga emisyon na memela ki bino na mkolo ya lelo ya ngo wana ba vre vre na nga. Na lo baka tout le temps je vous love na lela bino ya trop ya trop ya trop parce que ce bino bozate musale kufi cuisine yanik ala la kate cuisine yanik azove toujours na lo baka boza la branche boza la ligne pour bo recevoir encore des missions kitoko a kitoko bokota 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 bok partager vidéo par ci par là ou pena na s'abonner te so kazui grâce à kobonier na chaîne à cuisine yanik tv papa maman au s'abonner pour recevoir encore des missions kitoko a kitoko. Cuisine Yannick à l'obacane est vérité. Balobi vérité est en Zambé. Balobi non a neuf jours est en moutou. Mais jour moko est en Seigneur. Et liboke na biso angwana to pandi ango to zolia. To kota na ona ba prière. Et ko sala vraiment bientôt prier pour na papa Jani. Zamba lola a pambola bino moutouni ota kolanda video. Oe bandeliti souka. Ne eko pe sa ba merci na ba maman na ba papa bandeko nyonson. Parce que bo futaka wifi, bo futaka.
courant bozwa kata en kolan d'émission nanga cuisine yani kitifi na nanga nelo ka kufuta bino te mufuti malamu ezaka ka Jésus afuta bino na tous les domaines zamba lola pambo la bino ko ksa ba posa mitema na bino que Dieu vous bénisse à la prochaine bye Lomba mitumba nangai nzambi alolai